Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakati à Chronique de Net TV. Merci Nabino Bao, vous avez partagé, vous avez liké, vous avez commenté, vous avez s'abonné à la chaîne Chronique de Net TV. Lelo titre déjà botangi, mais avant la kota na muzindo ya titre bande konangai, Inosbi déjà annonce mounene avec légende ya mboka na biso à Wilo Longomba. Lokolo nzembo ya sika alo toko savuri yango ne esengo toko li yango ne esengo toko yamba yango ne esengo bande kona ngobo linga ka miziki ya bien botu zala pre ya ko akeiri nzembo oyu puisque ko zala misile oyeza nzembo tobenga ka kisimbi limususu kisimbi ya sike zako botama na featuring oyu Awilo Longomba legende ya miziki ya Congo akosala na Inosbi. Alors si je nanga lelo bande konanga ya France bande konanga ya Belgique ya côté ndio son monde ba Gaulois ba Spiritus bino tuna banani ba bawario monde ya lelo esengeli koloba ka vérité monde ya lelo esengeli ko zala toujours wana pona bosolo na esprit ya bien avant on akota na muzindo na koyebisa bino bande ko oyo bozo ya ko finanga parce que naza kolobela makambu ya pakala songolo. Moi je ne suis pas mutu ya mutu, naza mutu o naza gardien ya so ya ba griffe, nga naza griffe de nature, naza maison mère pe ça c'est ngai. Mais lelo fana loba nzembu oyo nani fali pou poti ko bimisa nzembu moko boye une très belle chasse, faut koloba vérité za nzembu ya bien rumba moko boye bande konanga ba gulwa ava ko finga kalikambo ava ko lobali kambo to sala ka pe ba investigation muke mike nzembu oyo falia bimisi eza style moko donc nabite sino ko explique ngo ndenge nini eza ba musicien bele ba yemba ngo compagnie maison wana so eza maison wana e promouvoir eza ko promouvoir ba musique kaka ba yemba ka marque wana ba chaka micro bongo eza falite eza maison wana Dav, nani oyo soki whisky da yemba bongo tiwa savage ba musicien ebele ata niyo oyo États-Unis ayemba bongo baza ba musicien ebele na mindele ba yemba kana na label wana ba yemba ka bango tukaka na micro oyo eza makambu ya ku comparer musique te eza makambu kaka esali ke maison wana ndef exigence za la rap pa ba musicien nyo soki lelo pe ba bengisi Inosbi eza la faire eza la wera eza la kofiolomide système wana nde ba koyembela wana le système ba koyembela. Alors eloko na ngina loba mutu oyu aza ko finga bana ya fali bana ya fere gola totika makambu wana surtout ba oyu baza ko finga bana ya Nicki Minaj. Nicki c'est une femme qui ne parle pas sur les réseaux sociaux. Mwana oyu tobengi Keina Ipupa, mwana oyu tobengi Kelia Ipupa, ce sont des princesses. Eza bas bana oyo fali alobelaka chaque jour na ba réseaux sociaux. Ce bolingina lobango chaque jour na koloba puisque il faut ko éduquer batu. Il y a les gens qui ne comprennent pas même les mots et ba code oyo fali alobaka pona bana na ye. Nani musicien munene ya Congo lokola ko fali ipupa. Ye moko aza ko reconnaître bana na ye. Aza ko lobela bana na ye na ba chaîne internationale ya ba Côte d'Ivoire. Mais comme on a des poltrons, des affaires qui n'ont pas d'éducation, bato oyo ba kola mabe, bato oyo ba botama na bandaku, donc négativement. Les gens qui sont vraiment bourrés na banini na baza toxique, des personnes toxiques, vivent na bango mobimbeza ya ba drogue, baza ko se droguer et puis na ba effet ya drogue wana, ndozo mona bazoya kofinga ka koloba bilobela na ba réseaux sociaux kobenga ka mutu bazo ba pété makambo koloba me koloba bilobela pona mwana muke mwana oyo bazako mwana muke ya mwana soki ya 20 ans boza ko sambourier pamba mwana oyo aza elongi ya fali bo comprendre pourquoi fali a pesa e kombo ya mama na ye. C'est parce que soki fali aza ko mi mona fali soki aza ko benga akabeli mwana na mwana na ye nani oyo Keina Ipupa kabeli kombo ya mama na ye. C'est parce que fali soki amoni mwana wana aza ko mona mama na ye directement mwana wana aza ko representer mama ya fali Ipupa. Soki fali Ipupa moni Keina c'est comme si aza ko mona mama na ye. Fierté ya fali Ipupa efanda epa ya Keina Ipupa
fierté ya fali, lo esengo ya fali, makambu nyonso ya fali. Fali pe asala ve akoki jamais kotika bana wana. Yango bomonaka ataso bolobi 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 bolobi. Bana wana soki akeli banda alobelaka bango. Il faut promouvoir bango puisque ce sont eza fierté na yende bana wana. Soki alobeli bana libanda alobelaka nde bana na ye wana. Parce que valeur ami pesaka. Faso oya mi mona kanango, faso oyo pe alobelaka bana na ye, c'est directement eza kosulie fali na mama na ye oya tika atika biso. Nga beau-frère nanga oyo fali pupa. Bon, bato bayebite fali ezalaka beau-frère nanga ye, puisque sœur nanga ye ezalaka niki menga Barcelone. Mwa si oyo atonda beauté na famille na biso mobimbenda aza na beauté. Donc beauté na ye mwa si akitoko lokola ye fali atika la kozwa te. Yango fali mukolo aboya na atika na asala separation na nikimenga atika aboya kobala pe akofana na bachiza na ba second wife mais moi si akobala ya mariage atika la kozwa te yango aboya pe ko divorcer puisque nikimenga c'est une bénédiction pour na ye mama na ya fali atika fali pupa na maboko ya nikimenga yango mona akabela mwana na ye akabela mwana na aliboso kombo ya mama na ye propre yango botika bilobela na réseaux sociaux botika biloba loba puisque makambo oboza koloba un jour boko regretter yango boko regretter yango et puis boko lela puisque fali azo se pelater na makambo za koloba pona bwana bana na ye yeza ko reconnaître asala ba aden ayebi yango me bino ba voyou ba délinquant yango na lobaka bino ba waro bo réfléchir ka penta réflexion na bino zaka na masoko je me suis lobango parce que mutu aza ko réfléchir na mutu oza na bongo penza na mutu oko réfléchir bongo te oko réfléchir bongo te kaka bino ba waro ngi bandi ko finga mwana ya fere gole pe bo bandi ko changer ke ba tu ya fere bazaka ko finga bino kaka bozana moral ata mon côté il faut ko zala pe mu ba tu ya soni eri bozaka ko finga bana ya batu bino tangu suna ba foyer na bino bana na bino ba de vergonde bozana bana oyo ba yoka kate bozana bana ba kimandaku bozana bana ba miyibi mais fali azana chance azana bana oyo bazaka ko yiba te azana chance azana bana bazoke ni classe metamu su boyoka kango zuwa boyoka ka bien te yango bolingaka bokoti sa bana bokosa bango mwa doute moko boye ya adene pona ripona debite pourquoi bana bango bayebi ke papa na bango fali aza ko reconnaître bango na ba chaîne nyonso international obelaka bango me bino ba voyou ba deleka ba petit esprit boza kaka bozo comment expliquer mutu mukolo mutu ozoka mutu mukolo za deja na bana mutu za ko benga ngai abana kutuna nga makambu ya kena epupa abana kutuna nga makambu ya kelia est-ce que ngai soki omoni ko penza oza fani ya fali benga tina epupa tia numero na telefone na réseaux sociaux ezana ba YouTube ba numero na ye oza na France numéro ya 33 za ko benga nga partir à France ko tuna nga makambu ya bana ya fali pupa yoza na France benga fali oza fani ya fali benga fali tuna ye oza na Belgique zwa téléphone benga soit zwa moto so ki transport kené na France ko lukisa ye ozo benga mutu azo afani na Canada grand monde akende ko lukisa makambu za na France wana na Paris bino boza na sonité umona ungana za wario mena nginde na yeba yo olingi koyeba nini soko zana likambo akutuna ngana zande ko ya falite na zande ndiko ya niki ona za koloba eza ona yebi mwana na ye fali alobela ke na ba réseaux sociaux alobela ke na ba plateforme nyoso ya Côte d'Ivoire alobela plus de 2 fois na poto na France V4 alobela ye alobela mwana ne wana ke ina ipop sika yo deleka un voyou tant soza pe sa domicile fixe na Paris. Tant vous pouvez osa mutu osa la kanayote osa mutu ofandela nini baba ofandela no bambonga gouvernement osa la kadem osa no kolala comme la chimboki kolobela ka makambo ya basi panda ke ba makambo bela ko sala na vie zali boza komi boza ko zonga sima olia ko se développer na poto osa ko se développer te ka koloba bilobela bana o boza ko finga wana boza ko finga babota mina boza ko mona ni bazako botama
bazoko la bozako mona melelo bazoko ta université bozako tala lobi lobi kuna bakoma ba juge wana bakoma ba avocat na mboka na bozako tala kaka bino ba critique au lieu botangisa bana na bino soit bino moko bo se former botanga makamu na bino ka kufinga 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 boko suka na makamu na bino kufinga mais awa tozako lo ba vérité bana ya fali falié moko ayebi bango ngana ayebi bango nikimenga ayebi bango même nana ke chepa ayebi bana ya fali pou ayebi ke baza vrai yango mona kaza ka kole kole serait parce que soka sali erere muke fali atikiye nga mutu na bino Gilmas noko ya bana muyomba ya batoto soki osabone te oza motema mabe soki opartage video te oza motema mabe soki olike te oza motema mabe soki osabone na lolo banini soko komante pete oza pe motema mabe nya une ona pesi omboti na pesi MLTV na nivu ya Belgique sero anaza kolobela makambu aza kosala makambu musala na kitoko bo bo commenter bo partager bo s'abonner na chaîne aser na biswana e kosala bien makasi alors nga Gilmas na pesi mino tu bambote bo bosa na teki aulo longomba avec Inosbi featuring zako ya e kosala somo na sukeli awa na lingi bino fort c'est moi Gilmas. Tukutane na video ya kolanda. Bye.